na biso eza nini? Écoutez, problème eza awa, tosali presque 6 ans na Silu, mais décompte bapesi biso, ils nous ont payé en monnaie de singe. G4S, Séraphin, PP, les DG, tout cela sont des mauvais documents bapesi biso. S'il vous plaît, préparé par qui? Aucun, aucun nom. Vérifié par qui? Comme eza te. Approuvé par qui? Comme eza te. Signé sans cachet. Cachet oyo mpenza ya G4S te, eza ya mbata. Combien? Ba 250 dollars. 250 dollars, 280, 370. Osali combien de temps? Moi, j'ai fait 5 ans et 9 mois. Ofutami combien? Chef d'équipe. Ah, s'il vous plaît, j'étais chef d'équipe. Chef d'équipe pendant 4 ans. On me paye 541 dollars. Pendant 5 ans, chef d'équipe, 541 dollars. Selon yo, osatandaki na combien? Selon ngai, kocalculer décompte final, bazwaka salaire de base. Salaire de base na nga eza ezalaki 41 42 dollars par mois. Multiplié par nombre d'années, il faut nabima na ba 2700 quelque chose. Mais comment expliquer moya kopesaka sorte ya document oyo? Et puis salaire de base. Salaire. Pas de nom, pas de quoi. Donc toza kosepela te. S'il vous plaît, bakonzi ya mboka oyo, tosenga bino boappuyer biso. Ah, toza wapi? Voilà, awa toza o quartier 7, quartier 7. Donc eza nouveau bureau oyo G4 azwaki ntango contrat esilaki na Silu. Eya, contrat esili na Silu, bamonaki mpona kosala baformalité mosusu etikalaki, fo bazwa bureau awa na cité. Alors mawa na biso eza ke tobengisa baautorité déjà ya kini, bayaka awa po baréalité ezoleka na G4S eleka déjà na nyumba. Compagnie ezali na nyumba kuna, bandeko na biso bazala kuna, mais bazala mpeka basala ba 5 ans, ba 6 ans. Tomona exercice, moto mosusu asali ye nani 350 dollars, moto asali 5 ans azwa ata mosusu 500 dollars, 400 dollars. Ezalaki mpena bien te. Sikoyo tobenga bango mpo baexpliquer biso ndenge bakalika décompte final. Par rapport nde baexplika biso, ezosenga ancienneté na salaire de base. Lelo batruquer biso, baexpliquer biso, tobanda kobeta machine, tokozwa ba 800, ba 900, ba 1000. Toya tala moko, tala bonango. 281 dollars. Mona mbongo tozwi. Moto asali 6 ans de service. 6 ans de service. Un garde. 6 ans de service. Tona baproblème, tona bafoyer, tona bana, tona bafamille, tofuta bandako. Tona baproblème. G4S emeli biso mbongo, bato balie biso mbongo. Soki totali badocument oyo, ata signature eza te. Nde balobi wana ata cachet eza te. Et puis cachet oyo ya G4 ya mbata oyo. Préparé par qui? Photocopie. Préparé par qui? Eza solo te. Original ezali. Eza solo te. Tozalaka na salaire de base. Salaire de base na biso, na biso, salaire de base na biso, biso na babulletin de paie, ezalaka 35 dollars. Salaire de base 35 dollars, mais lelo batruquer biso, kosa biso salaire de base 9. 14. Boza na babulletin na bino de paie? Babulletin de paie ezali, ezali yango. Moto oke, toboyi kozwa mamba mbongo oyo. Tosengi baautorité bakɔta makambo oyo, parce que bathéâtre eleka na nyumba, ekoma leka so epa na biso. Tosali 6 ans kolala libanda, eza mpasi. Tosécuriser Silu sans baplainte na Silu ke biloko eyibamaki. Tosécuriser pendant 6 ans, tobimi tête haute, pas de problème. Mais lelo ekomi, tala monnaie de singe. Baofuta bino wapi ye? Donc bapesi biso bulletin de paie na mbongo ete oyo aza na kati, chef na biso aza na kati kuna, aza na kati, bozwa ye. Nani so oloba esu? En tout cas tobloquer. Papa, toza wapi? Oui, bonjour ndeko Marina. Awa toza na endroit oyo batiaki nouveau bureau ya G4S après que contrat esali rupture na yango. Alors biso, par rapport na oyo toza kos'attendre par rapport na décompte final oyo tomoni, permettez-moi le terme, c'est vraiment de la comédie, parce que biso toza kos'attendre na ba 800 et 1000 dollars, voire même. Mais formule oyo bayaka nango récemment, baye koyebisa biso une autre formule oyo epesaki biso mwa baclarité, et lelo tozovivre le contraire nango. Alors tozosenga na baautorité na biso ya mboka implication na bango na makambo oyo. Document oyo tozwi yango, me toboyi kosigner yango. Alors société lokola esali biso théâtre, bakonzi ya mboka batelema na entremise na bino. Lokola bokiti sur le terrain, ozwi bilili, bosala yango large diffusion, comme ça batala à combien plus forte raison biso bapetit peuple tozoniokama. Après 6 ans de service, 380 dollars, vraiment c'est déplorable.